RDC. Tozali ko remercier bino mingi baye bomesana kolanda émission na biso ya www.zoomelmil.com. Topesi bino mbote mpo ete bozali koporter toujours confiance na émission na bino oyo bomesana kolanda. Lelo tobombeli bino basango oyo bokolanda na mokolo ya lelo. Ebongi na bino ete bozala kaka bisika bovandi, boyoka nini oyo tobombeli bino, mpo ete biso tozali site oyo tozali kozwa ba information na source mpona koinforme bino, mpe tozwaka parti pris ya moto te, mpe tokoyebisa bino bamakambo ndenge ezali koleka na ndenge ya verité. Yango ete tosengi na bino, bino baye bozali koporter confiance na bino na www.zoomelmil.com, bozala kaka bisika bovandi nde na moma oyo bokozwa basango na bino bozali kozela. Bandeko babolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomelmil.com. Bandeko babolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino makambo oyo etali mboka na biso République démocratique du Congo, mpe oyo etali biso badiaspora congolaise nyonso libanda ya mboka. Lelo tokosimba mingi point oyo ya marche oyo esalamaki mpona monsieur Armand Tungulu. Lelo tokolobela makambo ya Armand Tungulu mpona marche oyo esalamaki na Belgique, mpe bamakambo oyo elekaki kuna, mpe tokotalisa bino ndenge nini comportement ya bato oyo bazali kobenga bacombattant to bato oyo bazali koloba ete bazali kobunda mpona mboka, ndenge nini bazali kose comporter lokola bavoyou, lokola bato oyo bakende ata na kelasi te, lokola bato oyo bazali bato moko bayaka kaka na poto, babwaki bango kobwaka lokola mayebo, mpe babandi kose comporter lokola banyama. Mpe bato yango, on dirait bato mosusu batanga te, on dirait bavoyou. Makambo bazali kosala ezali mpasi mpe mawa. Bandeko, bato mingi, bakongole mingi na poto awa balingi kozwa likambo ya Armand Tungulu lokola trophée moko boye mpo na bango, mpo ete bakoka kosala nyonso tu. Bakanisi ete yango nde ekopesa bango privilège mpo ete bakoka kodéséquilibrer gouvernement en place kuna na Congo. Alors bazali kobosana ete makambo ndeko Armand Tungulu asalaki wana ezali makambo oyo mpenza ya bana ya kuluna. Komona ete moto alobi ete azali kobunda mpo na mboka, akei mpe abandi kobamba mabanga, wana nde babengi yango politiki. Bandeko babolingo, tokoyebisa bino ete boyebaka yango ete bato mingi bavandi na poto awa, bavandi kaka tika bavanda. Mingi bazali kokanisa ete a nazali mwana ya mikili, a nazali mwana ya poto. Mais soki ovandi na ye, solola na bato yango, okomona bozoba na bozoba, okomona ata makambo oyo bazali koloba ezali ata na sens te. Bandeko babolingo, tokotiela bino image ya ndeko congolais moko oyo ete bakongolais mosusu, bato ya mayele, bazali même kolanda ye na nsima mpo na koloba ete ye nde azali moto ya solosolo. Mais soki otali ete maloba ya moto wana, même makanisi na ye, ozali komona kaka bozoba na bozoba. Yango wana tokolakisa bino bilili ya ndeko moko. Ye alobi ete barwandais bakoti na mboka na biso République démocratique du Congo. Mais soki olandi na maloba na ye, ozali komona ete on dirait ete descendance na ye ezali mpenza ya barwandais, ezala bakoko na ye, ezala bakokoloko ya bakoko na ye bazalaki barwandais. Mais ye moko azali komiyeba te, mpo ete moto mobimba olie aloba ete Laurent, président Laurent Désiré Kabila, azali koloba ete président Laurent Désiré Kabila. Ozali komona kaka ete on dirait awutaki na descendance ya ba rwandais kala kala kala, mais ye azali komiyeba te. Nzokande azali kobunda contre bakoko ya bakokoloko na ye. Ye azali kokanisa ete nazali kosala lutte na ngai contre barwandais. Mais bolanda na maloba na ye, bandeko, bozali komona kaka ke ignorant, mpe moto moko makambo azali koloba ntina te. Mpe soki otali na mbebo na ye, apakoli bacrème na mbebo lokola supu ya ngando. Boyebi soki moto alie mosuni ya ngando, ndenge supu ekangamaka ye na mbebo. Botala ata mbebo na ye, supu ekangami lokola, donc ekomi lokola supu ya ngando nde ekangami ye na mbebo. Mpe azali koloba lokola bangala balingaka kolia mingi ngando. Botala mbebo na ye, mbebo nyonso tu epoli, ekangami mafuta lokola neti atiaki, aliaki ngando mpe supu ya ngando ekangami ye. Mpe makambo azali koloba ezali ata na ntina te, mpo ete na bajournaliste oyo bazali kopesa ye micro ezali mpenza peine perdue. Bandeko, bolanda moto oyo olie aloba azali kokoka meme kotanga bakombo ya baprésident Joseph Laurent Désiré Kabila te, me azali koloba ete Rora. Meme Lumumba, olie aloba Lumumba, azali koloba Rumumba. Ozali komona kaka ete bozoba na bozoba, me tozali toye kotimbela ete ye descendance na ye ekoki kozala ye moko awutaki na Barwandais, me azali koyeba te. Bakoko ya bakokoloko na ye bazalaka Barwandais, mpe moko alongwaka na Rwanda, akei na Équateur nde mpe ake kobota ye kuna. Me ye mpe lokola atanga na ye kelasi te, bozoba na bozoba mpe fufu na fufu ezali na kati na moto na ye. Alobaka makambo lokola tyaku. Ye alobaka kaka makambo oyo ayokaka epai ya bato mpo ete abanda koresite yango lokola tyaku. Zoba ya zoba mpenza, oza komona ete ignorant. Bandeko, bolanda na bilili, ebongo nsima ete tokokontinue émission na biso. Arma akufi lokola Patrice Emery Lumbumba, Arma akufi lokola Mzee Laurent Désiré Kabila.